Lingala ewuti plus RDC to ewuti bamboka mibale? Eyano na nga ezala mpenza pete. Lingala euti na bamboka wana mibale. Mpo na nini nakoloba bongo? Bafrontière oyo toyebi, oyo ezalaka katikati ya Congo Braza na ouest mpe na Congo Kinshasa na est, eza oyo Babelge na Bafrançais ntango bayaki mpona kokonza bamboka na biso, oyo batya kotya. Donc c'est complètement artificiel. Donc eza bafrontière oyo toza na yango mpenza ntina te. Mais Bangala, bikolo oyo tobengi Bangala, bazalaka penepene ya mboka oyo tobengaka lelo Centrafrique. Donc bazalaka likolo ya Congo mpe bazalaka mipanzi wana mibale, donc oyo ya Congo Braza mpe oyo ya Congo Kini. Donc euta nango bamboka wana mibale. Donc lingala ekita na ebale oyo tobengi Congo, ekita banda Ubangi. Donc ebale wana Ubangi oyo ezalaka na Centrafrique, ekita ti na nzela ya ebale ekita. Donc ezalaka monoko oyo babanda kosalela mingimingi mpo na misolo, donc mingimingi mpo na baéchange commerciaux. Donc babanda kosalela yango, ekita ndenge wana. Donc eza monoko oyo topartageaka, eza propriété privée ya motu te, eza ninga na biso oyo tosalelaka. Soki oke Braza, bato nyonso baloba lingala. Omoni, soki oke Kini, bato nyonso mpe baloba lingala. Siko tobundela yango mpo nanga eza na sens te. Mpo nanga mpenza, eloko na koloba, eza na sens te. Mais c'est vrai aussi que RDC est valorisé yango, est valorisé monoko ya lingala quoi, plus que Congo Brazzaville. Bon, plus que, nakoloba plus que mpenza te. Eloko tokoloba mpenza ya solo eza nini? Congo lelo, RDC eza mboka mpenza monene koleka. Donc eza kaka normal soki okuti bato mingi koleka balobaka lingala na Congo Kini, mpo Congo eza monene, c'est 100 millions d'habitants. Soki tocompare yango, tomekoli yango na Congo Braza, Congo Braza eza, je crois, autour de 10 11 millions d'habitants. Ça n'a rien à voir. Kin ya pamba, 10 millions, c'est 18 millions d'habitants à peu près, donc près de 20 millions d'habitants. Kinshasa ya pamba, donc eleki mboka wana mobimba ya Congo Braza. Omoni na monene. Donc tovalorisaka yango mpo toleki nde ebele. Yango na baartiste na biso bayembaka na lingala, batroupe na biso ya bathéâtre bamatisaka mpe lingala. Mais soki totali kaka minene ya bamboka wana mibale, ocomprendre, ososola kaka mpo ya nini Congo Kini nde ematisa yango mingi. Mpe eloko mpe tokoloba, lingala mpe eza monoko oyo euti likolo, donc euti na likolo ya mboka na biso. Na Congo Braza eza na bato ebele mpe bazalaka na bango Bangala te. Omoni, bazalaka.